artiste en danger na ye ya kimuyibia baby sa réputation na biso a baby sina réputation a famille nanga grand frère nanga alsa cadre za cadre auto zo pension aso me ko manke grand frère nanga yango moni mon frère soki na tangi kombo ya staka Congo te même na matanga ya nazolanda ya de fao et na yoki azoloba et ne fondait pas à la téléphone nga na lui voilà voilà les escrocs na koloba à la téléphone. Na benga e falena ke ndozwa réponse hein na sala ke examen falena zwa réponse na kende na ye ezalaki lundi mbule zo beta ya lobia ya ni mosi kita kota ngana ke parke mutuka na kiti na bando kende male malembe omoni na semke za mwa Gombo zo kota yenzo kazui telephone azo filmengai na koti après olia landanga non a longwe akena na Palm Beach te na Palm Beach te na Garza na nini place ba mamba te ka binamba na nini na baoba a koti na baoba azo sa l'émission na journaliste mo ya mwasi nga na koti docteur abenginga po apesa nga suite na mona appel ya DG ya DGI abenga oh Noël, aux hospitalisés dans la SMK depuis quand? Galobi, non, a vu qu'au Zouande, suite y a examen à Salaki. Abi, oh, et au Zouanini, abi, ah. Abi, kakasi, kozana nani. Galobi, non, ndenga zaboy, na zanga moko. Abi, nani a utobenganga sikoyo, Chaka Congo. Ebisinga, oza grave. Na za wapi basengi $3,000 comme ça na pesa ye aya kofuta ngalobi ah mokonzi omonde tokanga ba miyibi abi asakana na ngate ayebi ndenge nga na yebana na yo et puis nga pe na kamwe soki wana be problème yo mtoko benganga et puis numéro na nga zuwa omonde na bando kota na hôpital na tikeli bango ba téléphone nsoka na répertoire nanga asia zui numéro ya mokonzi er na bimi na zui suite na zongi na bengenga mino na silisi aye azuinga na pusani alinga démarrer nga lobi Chaka Congo Ozui numéro Abdon Wapi. Abe non jour Kokodioko Abelaki yango na kedeki na bureau nga bureau ne zala wapi. O kota beach nga bi o yaza na DGI na kota beach. Donc ntoka ofuya ka ba numéro nga. E po singe $3,000. Ndenge nini? Na ipsinga ya l'hôpital Chaka Congo na za mandiante. Wana mutu nga. Don yo sala kabuye. E pwe koma ki soka ye na ndaku ba nazo ye sabino. Presi ya ngoyu. Omona bandoko fanda mingi libanda. Telma etufma nini. Omona lali nangana kiti. Soka ye na jeep na ye. Aparke.
asalo ndire muto alali nzoka zo zwa mga image azo tinda lobitala potala ndenga lali alali nzala donc azawa bazo souffrir na famina nini komona batu bazo benga yendi mosi vraiment eh pese numero tsokyo so muto asengi numero nanga abin tala ndenga pandi atambola lisusule tana numero nanga donc chaque Congo à part il y a des FAO alem bongo belé na mukongo nanga soko mona tangi kombo na yete nga lobia ngwawa akolanda be mission yo c'est un voleur artiste en danger na ye ya kimuyibi ya bébé sa réputation na biso a bébé si na réputation a famille nanga grand frère nanga a cadre auto zo pension a zo me ko manquer grand frère nanga Atoloba na bato lobi eh yaya yandi mosi se akufa ikala na Afrique du Sud azoka soni kokendozwa ebembe na ye yango moni mon frère soki na tangi kombo ya chaka Congo te même na matanga ya nazolanda ya de FAO na yoki azoloba ne fondé pas à la téléphone ngana lui voilà les escrocs na koloba à la téléphone donc heureusement mon ake escroc et le mutu mobimba ngana wangani ye ndenge lita bemba wangana ye era yakawa batuna ye chaka Congo lobi na ye biete ake somba kwanga munene na ba Congo ya kota okolo kwanga c'est un voleur ngana lobi yango na yebike ba konzi ba yamba ka ye mais c'est un voleur merci popo bako publier n'importe qui te to mona ka ba te bele ba yak ba le ka ba mi konzi pe baza est-ce que bazo publier bango jamais na ko bo sa na te po na na nga e loko wana na sala ngo po president ya la ka ya la sala ka ngo na mona ka mona matanga de FAO ale ki wana ba tuni mo ye ko sala na lon azande ko na nga ya Congo central bande ko bandundu nyoso vraiment merci Mpangi na benu mefutuka. Bevadila, oh après Kester, ngeke kwende diaka, wano. Mukele. Grâce à Mama Denise. Munu andiai mukele. Bela nda ba konfli ya bantu na betu, fe, oh ino, ba ina, ina ke sala pidiai. Tala, mbuge vanda kamarada mwana chasseur, kana, avant tata kwena mfinda yoke vave papa me kwenda me fwa mbisi ngenge kwiso na koma kamarade bako yambote do ifuko za l'avant pour bénéficier yango to soutenir Fati Béton na oba sali lelo soki na zana vie c'est grâce na bango yango nazo senga mama nazo senga mama na sengi ndako te na sengi mutuka te bato ebele bazo ndima te ke na komi bien na lingaki na bunda nde na edingwe me na moni aza mwana na sengi osepelisa peuple congolais bengelanga golbert epo atikala kaka na prise moko ya libumu meli to maîtrise ango comme ça na kolalisa ye Maman, merci. Merci, peuple congolais. On a zala qui n'ango yangwana. Dona zongi, otala. Donc, yen mosi, yeyo a koufite. Mamou nou mou me kouise. Moudile moulale. Mou balane nambombe. Est-ce que mon malade a bougé à l'oquette? Merci. Bien, merci. On peut encore te bêter. Yann Moussi m'a beaucoup mingi. Quoi qu'il a lobby l'essentiel, il y a Souenae. Et vous avez compris l'émotion qu'il a envahi un moment. C'est par rapport à la douleur, par rapport à ce qu'il a vécu. Je crois que nombreux dans la salle ont partagé le même sentiment, c'est humain. Nous sommes prêts à recevoir ma question Nabino.